Papa François apesi losako na nkondo ntoma ya Italie Luca Attanasio, oyo nzoto na ye ekomaki lobi na butu na Roma nsima na kobomama o'mwa yambo elongo na mobateli wa ye mpe motambwisi motuka ba ye na Kibumba, na Nord Kivu. Papa François alobi nkondo Attanasio azalaki litatoli ya bomoto mpe ya bokristo. Linda Thomas Greenfield andimami na Sénat ya Amerika bontoma ya États-Unis na ONU. Linda Thomas Greenfield, mwasi moyindo ya mibu 68, azalaka secrétaire d'État molandi mpo na Afrika na mbulamatari ya Barack Obama. Bakangemi 62 bakufi na mobulu mosalamaki na boloko misato, elekisa motango ya bato na ekolo Équateur. Bakonzi balobi ete ezalaki bitumba kati na mangomba ya bateki banki to banarcotrafiquant. Bopesi mangwele ya Ebola bobandaki lobi na Guinée, mposo moko wuta bokono boye bomonisamaki na mboka eye. Mangwele 11,000 mapesami na OMS mpe misusu mikolandisama na Guinée, epai wapi bato mitano basi bakufi.